Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, nzeta moselu kataki rengundu kakamnya monene tembe esili, bajalo bakufi, bafaux compte mpe bakufi, lala lulala bulu yeke bataria. Nga wana na ye ndenge na misala, tokutana na bino, tosolola, tomona ndenge makambo ezali. Bandeko, na lisolo moko na koswa na bino lelo. Lisolo wana ezali ya ndeko na biso auti opesa ngai, abaki na ngai na topartage ngai na bino. Bandeko, ndeko na biso wana ya bazalaki na mobali. Sikoyo baye monika nde bamatata ezalaka na ndako kaka. Kebakeba, biso nde boyebi ka libala na biso ya bakongole ndenge ezalaka, esukaka kaka bongo, ezala lokola maladi ya ndeke, esemuki, elamuki, ezongi, elamuki. Ndeko na biso wana mwasi, kanda esali ye, babondeleli, basemeki na asemeki, eza nango likambo. Mobali, bamibali yango mpe baa nango kaka bango nyonso ndenge moko. Oya koboya libala na yo boye mpo na boye, kaka mpo na boye boya mpe na bana mibale, ezala kaka nde kaka basemeka bato mpe babondelaki na bango. Babi te, oyo biso toloba na yo, biso mpe toya basi, toyebi ndenge elekaka. Semeki, evandaka na libala na yo, tika bo mwana mwasi na alingi te. Ngai na ndeko na bino esili ye, akokosakana na ngai te boye, akokomonika ndenge tolobaka lobaka. Aye mpe kosima nzela wana, akei, abina mobali bima kaka mpo akangaki ye kana, akangaki mobali na basi ndenge ezalaka. Mais kokanga ngo te ke ezala neti récidive. Tomoni ka likambo so motu so asa komi nde na likambo ne, ata bopesi etoli yaya, azalaka kuna te. Soki asa zwi décision, motema moto ezaka Nzambe, moto ayebi yango. Ndeko na biso wana mpe papa wana abi o te, nalingi liso libala te, nalingi te, nazala nanga kaka bongo, famille libre. Aliaka ni RSA na ba aide na bango nde bapesaka pesaka wana. Mwana mwasi wana mpe aye, mobali wana mpe, ah, eloko ndenge balimbisaka te mwana mwasi wana boye. Nzoka mwana mwasi wana, ndenge abanda kokende bavakansi kuna, akomaki kokende bavakansi na Kinshasa, akutaki nde mwa liyele ne mobikisa butu, akutani na mobali kuna, lolango lofita. Alobi nalingi te, nalingi te, tokabonaka, osoni yo kolinga mingi. Mobali na bato mpe asimi nzela, ake na ye ya komokontinue mpe vie na ye. Kokende, akokutana na garçon moko bo na Kinshasa kuna, ndeka obika nde makambo moko ezalaka. Garçon wana alangu, alobi ni boye, asalanga boye. Nzoka garçon wana mpe azalaki na mwasi na ye, mwasi na ye mpe bandeko nde bazalaki na Poto, balobaki bakobenga ye. Namela na ngai eloko mali, nalikama motu te. Mboka na biso nyonso eyebi sengo. Abini problème eza te. Ye siko mwana mwasi, mobali ana bino te, nga naza na nga na mwasi te, tala kaka nazwi badéception, yo oko oza boye kaka, sala tu nga na kobala yo mpe kaka kolambala. Azolambala ma mwana mwasi, mwana mwasi mpe abia problème te, nga mpe se na divorce na nga mpe naza na nga, naoluka mobali na nga mpe tovanda biso lokwa. Mpe namoni osala na mwasi, toza no garçon mwana, omona mwa sérieux boye, namoni kaka tozala na biso. Ake mpe komeme mpa baparent na ye, bapa ya ba ye mwasi, ameme mpa bandeko na ye. Bandeko babi, ah, azalaka awa. Bango bakasaki mwana mobali yango mpe bautaki na ye Poto. Nzoka mwana mobali yango azalaka ne awa na Kinshasa. Obi bato misusu soki abotamani kaka na propre ko, ata misusu baza na Kinshasa, bana membre na sevante te, mosusu aza na Kinshasa, aleki mpe bata Poto na propre, baza ebele. Ozomoni ondike mwana moko ya Poto, mais aza na Poto te, mais azoclasse ondike mwana Poto. Eza nango kaka soki oyebi no likambo, oyebi no, soki oyebi no kolata mwa simisi na yo, oyebi kaka koclasser, bakomona mpe kaka ndenge. Ndeko na biso wana mpe ya mwana mobali wana mpe, garçon wana mpe akoprésente fille wana mpe akoprésente mpana mobali asava kasi ya olingi ye boyeboye. Mobali na ngai ye yo, vraiment ngai nalingi ye, aza na Kinshasa, to akoya kaka. Sikoyo ye garçon wana azokende kokosa pa ya mwasi na, azoyebisa mwasi na ye kadi ngai nde naza bo, mama leki na biso moko azalaka na Poto, azobengisa mpe ye ngai. Alobi mama leke, alobi mwasi te. Eteya bino na babuzoba babasi yango bozalaka tembe na tembe. Depliki pomba mboka ese ekufi. Bandeko na basi, mawa. Masolo akala ya ba deuxième république, bino bobomema yango na oyo ya lela moment oyo toza na motu nyonso aza misu paipai. Ndeko na biso mpa mwasi akomi wana kosala makambo mwana. Sikoyo fille wana bazalaki na mobali na ye wana, baki na mwasi na ye, ayebisi mwasi na ye, mwasi na ye mpe bakomi ovanda. Bandeko ya mwasi baye kobenga mwasi na Poto, baye kobenga fille yango na Poto. Ah, yo kei. Problème eza te, tokomonanaka. Ye abi nga mpe na kosala so nazwi mwa makoki na kosala tu mpe nabenga bingano ye mosusu, tokokokutana biso kuna, tokosala love na biso, mais kobota te. Ayebisi mwasi na oyo ya Kinshasa, oyo ya Poto te. Sikoyo mwasi wana ya Poto akomosala badémarche mpo mwana mobali wana aya. Mbala liboso basali démarche, esimbi te. Bameli bango mbongo ndenge bamelaka melaka biso, boyebi bato yango ndenge bakata, bayebaka oyo aza na mbongo, tokomela ye. Bameli ye nguma, mela mobondo, okosuka wapi? Mbongo ekei na monoko ya nguma, benda batala yo. Seloskam tata mapasa, yo nde tozozela yo kaka. Makambo ebandi wana, pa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 . Abi ah, nga mpe namoni ndenge ngai nakolobela eza te. Mwana mwasi wana, mobali wana mpe akomosala, mama akomogérer babiloko, bazotindele babiloko koteka bani. Mama nayebi so, ntango alakisaki nga foto wana, ngai natalika ngabi o mobali boye, mama mobali aleki yo na kitoko boye, ni mobali. Mama akomi bala bagigolo na biso, baza na bacondition, akosala bolingo moko, mama okokopesa mpe buka osuntuku bosopi ye buka lopango, akomi papa lopango. Mibali oyo bagigolo nde mama balingi sexe, balingi mpe nzoto, ayebi ka kobénéficier na wana, akolamba yo, akolinga ondika kato Dubai. Mpo na nini? Ayebi ke nazosala travail na nga wana. Bamama eteya mpo bandeko na biso mosusu ya basi, bozala beremi, bolingi nzoto, conséquence yango wana. Mobali na ngai namonaki bien te. Yokanisi mobali nyonso okende eloko nyonso olakisi oke ya na assurance, koba ya assurance, aye na Moov Profit na ye. Eteya mingi, mingi botikala boye. Soki nayebaka, soki oyebaka te, parce que bino so bapesi bino toli, ekomi yo oza contre succès na ngai. Mwana mwasi wana mpe makambo kaka, mama, bandeko, ndenge ezalaka, makambo ayi kozwa mbongo wana banini, ayi kosala likelemba, batondoli ye, batondoli ye, aliaki neti 7000 euros. Ibrapto Piana, mboka eza ya koyina, tozozela kaka disque no wana, papa, ndenge olobaki. 7000 wana, mama, bandeko, alongola ata 10 centime te. De mbala liboso 4 5000 ekendaki, deuxième fois 7000 atindeli mobali wana, basalama makambo, azwili etindikere, bandi kosalama. Mobali wana bi yaya natali kaka mobali wana, ngabi oyo aza escroc. Ntango alesa foto, ngabi aza escroc, opasi ngabi aza escroc. Asisa nde nayebisaki pika mpe nde ntango na koloba yango, bandeko, nakotala ka natali, ngabi aza escroc. Eza te eloko bayebi so mwana membre, bana membre, omoni eloko mosusu ke oh, biso osa bato, oh, biso osa bato si toti mobali yango mpasa moto akala na koyiba bato, escroc akala, ape moto amadaila, moto akala. Sikoyo atelisi, amiteli sikoyo ko po abimisa sikoyo ke naza na kati, ata ako mobali yango mpasa pembe. Ma namonaki mwana mosalaki na dépense, miliki miliki te, alia mbisi te, alia pose te, alia boye te, azwa simisi, achange kala. Mwana mwasi wana akina abi pa Simon, aza kotinda biloko lokola na mbula. Ngabi ye moko moto olingaki buzuba wana. Ngabi oyo ngai namoni aza kotela, ondike badanseuse ya kala, ndenge na bachante oyo ya kala banda kotelatela wana, neti na bilongi lokola bajoueur ya kala banda kobeta na batanga baléopard. Yo kende kolinga nde modelo moza na ngambo, azali mpe moto madai, moto bango mpe na fi wana mpe fine moto akala, bakozwa vaccin. Nayebisaki nga bokozwa epasi monga, bokozwa vaccin bino nyonso batakala, bozota biso désordre na mboka. Aza moto akala, moto amandrandere, moto akala ekiro ye na mwana mobali yango. Suka mi omi kotela oyo neti ya tembe na tembe, ndenge Deplick alobaka ye, suka ateli ya bongo. Ngabi kotela oyo ezalaka su te, kotela ndenge babetele, obetele motu mu ndenge oyo kotela ya nini te, pembe ya pepele oyo. Ngabi oyo pembe ya pepele, Bapembe ezalaka soki etamboli na moi, esali banzela nzela, okasa banzoloko yango oyo. Ngabi aza natenga, aza escroc, moto akala. Bato batekelaka balumumba piso, bata wana te, bata bamandre, bata basemisete, bata bamadaila, bata kala, bata samizanga, bango wana bamiyibi ya kala, aya kotia bato désordre. Mwana mobali, mwasi wana aza kola, azomoni lokola mwana moke, azalaki lokola soso ya Kongo. Ozomoni mwana moke, me amela mbula, eh? Mwana bango mibale, mobali mwasi mpe mutakala basa RVA, basi wana batakala, bato ba CMZ, bato ba CMD batakala, bato bandoko teka nani sukali oyo ya mboli wana oyo banini, tokosomba bamiliki na bakopo ya mboli. Bango wana sukala nkulingongo ya quantité, baza basorte, basabo moto ya mayele te. Mobali sikoyo nde loso akwilungongo, baloso oyo ya vrac, makoma. Mwana mwasi, mobali sikoyo aza lokwa makoma oyo evimbaka pamba pamba, ezovimbele pamba pamba na buzoba. Bato aka bokozwa vaccin, bato nyonso ya kala bokozwa, bozotia biso désordre. Bato akala, bato bamandrandele, bato ari, aza mpe moto ari, aza mpe moto tia mouvement, aza moto akala. Ke banioka mama baliaki loso na ndonge, mboka ezalaki ya koyinda. Mwana mwasi wana mpe papa ndeka na mbongo na ye wana, atindi mbongo mpo mwana mobali wana aya. Ngapi moni buzoba, azwi mbongo, atindi, basaleli mwana mwasi wana wana makambo. Mwana mobali mpe ayaka. Mwana mobali wana, ntango azolinga ye, abengi mwasi na ye oyo ya kala, abili na makambo ekomi bongo ya kozwa nga na aéroport. Hey, bala membre te ya bino, bosala obi bandeko na bosi, bosala berere mingi. Nanga so biso biloko nde bokenda kosala, ofuti ticket, okolinga na Kinshasa. Nanga yebi soki assurance nini eza kuna. Misusu bakotela bino balabo, akotela labo, asali eloko moko ya nzoto, ozomona mobi te. Oyo vraiment ko tembe na tembe, okoya kozwa nini, COVID kuna ngingo na Dubai, otikali na mboka yango. Soki olingi kaka nzoto mingi, okokutana mpe na mabaku. Basi misusu batondaka nzoto te, baninga bakoma kosambela-sambela na bango mpo bakitisa mbongo. Yo olingi kaka nzoto, ndeko, obetaki na motu mundenge oyo ekoya eya. Nami okokɔta retraite, biso okokɔta retraite avant 40 ans, okokutana na Dubai moko, okokutana vraiment na otro bende moko efandi nga na nginga, okoti moko retraite, wendaki ya mbote. Oh, mwana mwasi wana ye na ye mobali kuna, mobali mpe kobenga mwasi na kale ya kozwa nga na aéroport ya Charles de Gaulle, to na kokita wana. Ye mpe abengisi mwasi na ye, ye yebi kaka ke mwasi wana, mwasi na yebi kaka ke mobali nde babengisi ye na mama leki na bango. Mawa. Dakota, Yo nde mama, tala soleil wanga, nazozela mpe yo makambo. Mawa, moto abe afuti ticket na ye, asaleli makambo nyonso. Ndeko ya mobali, ata kozala ta mwa reconnaissant wana, okende kopesa mpe komboni mama leki na biso, moto abengi nga, ngai bitika mpe bokutanaka nango bongo. Bino bandeko bana basi yango, parce que on dirait bokoka mayele te. Ozokende komata mpe na vie, omona mpe avion ekatani kuna, okufi. Oyo akendaki nakende koluka mobala bana kisa, oza etula ebelami. Soki ozwi déception, mibali nyonso oyo ya France baza na mboka nyonso, Europe mobimba, baza kaka mabe. Yo moko mpe oza mabe, Oyebi nanu moto yango bien te. Ozokende mama ko na Kinshasa, babato akóma nango bikotakota. Ozomonaka mwana mobali mosusu azozela kaka bino kozongisa na retour. Nga nangi nga ozokoka te, makambo nyonso bazoba no kaka pebele na pebele, elobi faible, obimi lokola faible, lokola monophasé, lokola courant ekitoki mosi. Mama balambelaka yango fufu te, parce que soki otie kaka boye, ewendaki ya mbote. Nga nangi nga eyindi, toleloso na ndonge, okolekisa yango wapi? Batari aki mutu arie, bango nyonso batarie, batakala, bata mai doda Mobutu kele, bato Mobutu akinami, bango batikali kaka na mai doda, batakala. Ye mwana mwasi wana mpenza mutu akala kala, mutu aria, mutu akala, bata madaila, mutu akala vrai, mutu akala akozwa vaccin. Asa azwaki yango mpe ntango asalaki crise. Bandeko, mwana mwasi wana mpe bake na aéroport, nde tokendaka kaka wana. Mwasi mpe mosusu wana mpe akei, mama bakokutana, mobali mpe akiti wana. Ndenge ezaka, tobimi sikoyo ndenge na aéroport, sikoyo toso kozwa transport. Amonaka bayambani na mwasi na ye, bazosolo, ake soki oyambana kuna bino te, nzela naso ake mpa mwasi na oyo mwasi na babengaki na bandeko nako, bio zala nasola na mama leki. Abi ye mama leki, abi okoswana mama leki, problème eza, tozela yo mpo omona mpe nini ndako, parce que sikoyo mama leki na bango kuna atikaki biloko balamba mpo bayamba mobali na ye. Ye sikoyo mpe aye kozwa mobali oyo te, ezala naswana mama leki, bongo tokende. Ye sikoyo alobi na aye oyebisa mobali o te ndenge eza boye, nakoki kosala oye kaka lelo, nakoki epai ya mwasi na ngai, nasala 3 jours, bongo nsima na ya pa na yo. Bana mama, est-ce ezalaka ngabi te epai na bino ekozala? Parce que yo moko moto olingaki buzoba. Abi pa Simona nasilaki mayele nga oh. O sikoyo ye nani yango? Abi te, oyo nani, ye soki azoba oyo banani, bacousine na ngai, tokoli na bango. Abi oh, mais yo présenta ngai te na poto awa, oza na cousine moko. Ngai abi bazalaka kaka bongo nani, bamibali wana, sakana na bango mama. Oyo nde namonaka tela lokola bajour kala ya bayana biso kala, banda kobetela ba léopard wana, balikuwa babanda kotelaka na elongi, batikala na bacancer ka na elongi mwindu mwindu. Yo koloba moto ana moto lelo pembe apepele wana, oyo pembe pembe ekangaka mafuta te. Moto yango ozoloba moto akala, bato bamandrandele te, bato akala, bato aria. Héritier Wata soso lembi, mboka eza ya koyinda na yo mpe mosusu, mboka ebebi, mawa. Ige Lumbu na Londres, petit mais costaud. Kaluji tutu Kaluji, mboka eza ya koyinda, mabese ekotaki, tokosuka wapi? Ndeko na biso wana mwasi mpe bakomodiscuter na mwana mwasi wana oni oh, ye mpe mwana mwasi na benge mama leki, kasi tokoya kotika ye tani oh, nanango mama leki na bino. Abi oh, mais ye ayebisaki biso yo nde mama leki. Abi nani mama? Discussion eba oti yo koloba bongo mpona nini? Abi oh, mais yo olobi na ngai yake mama leki na bino mutu abengi to yango na bino mama leki, tika biso tokende, tokoya kotika ye. Mama, ngai naza mama leki ya nani? Tufi na bando finga kofinga na ezalaki. Abi pasimo namona kaka mobali ya bango o ndenge nokomofinga susu ye o, mais yo sikoyo yo ozoloba ye nani oyo? Sikoyo yo ozoloba ye mwasi na bi o mobali na nga mama leki na ye. Sikoyo mokolo moto abengisa ye mbongo, abi pasimo na bando orêver nga bi o mobali na yo banda mokolo nabi mobali na nga. Ye alobaki na ngai ke mama leki na bango abengi yango nde naye kotala mama leki mpo tovanda moke, nsima ye bamona esika nga naza. Abi pa Simo namoni discussion, namoni mwa molunge boye. Mobali alobi o soki ndenge wana tokende na pa ya fi wana, nsima toya. Abi te, kosimba te, toke nanu mpa na ngai. Mwana mwasi wana soki aya mpe mpa na ngai, ye mpe alingi te discussion wana. Sikoyo ntango babandi obima, bakende neti kozwa mobali akotisa biloko, bandi owela bango, mwana mwasi wana bi oyo afutaki mbongo bi akwei bango, basimbi. Sikoyo baye kobenga pompier mpe aya na ye kozwa bango. Nini o te, aza kosala malaise boyeboye. Bazwi bango mpe bazwi nzela, bakei na mwana mwasi wana, akota koma 3 semaines, aliaka te, alobaka te. Mwana mobali wana baza na fille wana ti lelo bavandi na libala. Abi pa Simon natika nga botika na mauvais souvenir te, yo mo moto alinga yanga no buzoba. Ngabi bamasolo nizaka su te, bamasolo akala ya batanga ba deuxième république nyonso, omona makambo ngo ezalaka lisusu. Nga bino mutu bolingi bozongisa bamode wana, ekomi système kaka so bobwene na mutu na poto nakina oluka mobali nanga yebi soki mibali ya Kinshasa baza na garantie mingi mpe botikali maboko epele pamba pamba. Miso bakoma kolala na bana popi mpo nani? Bakokanisa mobali nzongo mwana popi yana mpo apusa koleka longolako mabanzo, okoma kandakanda, okomela biso kandakanda na nde. Ngabi yo namonaka modele akomi apasi mo nde na yina ngabi koyinelanga bandeko ya mibali te, yina yo moko. Bapesi kotoli fanda na mobali no eloko ndenge babongisaka te. Ngabi yokanisaki ndongo soki aza spécial. Ngabi no moto akotikala na ye mutu l'ami fidèle ezaka Jésus de Nazareth. Bana mambe, ndeko na biso wana sila mai ti lelo bakutana, nalakelaki mabe, nabetelaki makolo na wese. Ngabi yo mama, makolo mosusu akobeta na wese, ye mpe abanda kosungo mpe na mwa mabanzo nyonso nde ekotika na travail nyonso, efosala mpe kalikili te, ezalaki mosala bandoko ayaki pamba te na travail na ye. Yo monaki na bolingo olingaki yango bengi soki obeta makolo na nini. Ngai ndenge ezala yango mpe sans effet, parce que ye ndenge ezalaki bawaki mwasi na mobali, obengisaki parce que na bolingo na ndenge omonaki wana mobali na ndenge namonaki escroc bondo batakala oyo bandoko baescroc akalo bandoko bato bandoko bakosaka bato na bandako bango wana, akokotisa six personnes na ndako. Yo ozokanisa kaka o mutu moko, nzoka bango wana baeswaka atelaka lokola bajouaka kala, bapema kala ya peuple akozwa vaccin. Ndeko na biso na mwasi akomani mawa mawa, eloko ya malongi eza te. On voula gagner, on perd tout. Bana membre, na suki wana, butu malamu, bozala malamu esika bozali.